RTVH babuki biteko isika nyonso zolanda biso ezala na Congo RDC partout na Congo Brazzaville tika kinya na Yesu Kristo ezala elongo na yo ezala ozana kata chambre na yo ezala ozana kata salon ezala ozaki déjà ozopongi telema déjà parce que biso tolala kate vraiment quel que soit caprice ya technique ou bien caprice ya Satan nenga zo bundisa biso alingaka musala boyete na yeba ke babuki bikeko bakotika la babuki bikeko. Nous sommes là pour renverser ses œuvres. C'est ça. Zamba pambola yo bien-aimé la musa muto lalaki papa Jean yebisa mama lalaki mama Bernadette mama Julia Lamuka bola musa Yannick bola musa Fiston na katanda bola musa bango en tout cas moma prière ekoki babuki bikeko babandi tika kolo Yesu Kristo pambola yo. Amen. Alléluia. Sambe na lola mona yo bien-aimé. Amen. Et biso ke toye na lokito ya danger. Toye na lokito kosakana te. Encore toi na méchant ya la fête de Dieu. Ne biso ke toye au rythme de la fête déjà. Ah oui. Ne biso toye bo toye donc ozomona ke toi na butu mais to lati ba soulier. To lati ba cravate. Bona on le met zo pesa déjà image ya ke le 20 en tout cas bande connaît biso ke putule ko mata makale kotika la na sezo pe la putule zo mata. Donc on a biso ke ça va chauffer. Toutes les batteries sont déjà branchées pour qu'on biso ke musa les autres salama danger batu bako uta par-ci par-là. Batu wakouta na États-Unis, batu wakouta na Londres, batu wakouta na Europe, batu wakouta na Asie, na Océanie, baso benga papa, bobo nisela biso ka bisika, en tout cas bisika zebele yaka bien aimé, parce que ça a occasion ka moko na année. Alors année oyeleke la yote, ceux qui ont makoki ya koya pusana, zamba mona yo bien aimé papa maman, ndeko mwasi ndeko mobali bisiko zola na biso. Banda déjà kobongama de grand communiqué na biso kolobete la fête de Dieu fait c'est bandi déjà. Oui, le 20 août 8 jours le 27 vraiment soit rendez-vous bongisa bilamba yaka propre tia cravate bongisa robe ya bien bongisa chemise ya bien en tout cas ne biso ke eza pona ko tombola nzambe na biso nzambe ana kitisa grandeur na ye na kati na biso tangu nzamba kitaka. Même mata prison ezaki makasi andenge nini prison ne pansanaka. Ah oui. Ebiso jour wana na yebisio ke okozala de suite. Ata problème na yo za andenge nini. Yeba ke problème ana liboso na nzambe ya babuki bikeko. Problème ana résistaka te. Amen. Yaka poussana bien-aimé na zo invité yo ozwa déjà rendez-vous oyo. Ozwa déjà rendez-vous parce que c'est une fête. C'est une fête. Ce qui au salaba matange belé na kata fina yo. Otikala ko sepelate, otikala ko sekate. Nazo biso ke yaka to ko communiquer yo elenga fête. Ah oui. Yo pe na fina yo bana ko fêter. Yo bana pe ko sepela. Parce que ça na bato atikala ko sepelate. Bien aimé o ko sepela année o. Amen. 2018 te. 2017 yo ko témoigner nzambe. Ça c'est vrai. Nzambe ya voici l'homme akosalela yo. Amen. Nzamba mona yo déjà parce que déjà tout partout ba onyoso ba kaptaka babuki bikeko. Ba onyoso balandaka priero. Ba onyoso ba sambela kana babuki bikeko. Déjà ba benga ki kolobete papa biso toza tokozanga te. Donc présence na yo eza utile. No eza lokola condition ya mobuki bikeko nyoso. To senyo boete to imposer yo pesa biso bote. Pesa biso la présence na yo. Ta présence est utile ces jours-là. Pour na même à même au jour sauté mais pour na même à 3 jours. Pour na même à 4 jours aux zangate dans les 8 jours. Vraiment ba lokayote ya yo zang. Et tikalega jour J moins combien? Jour J moins 7 je crois. Jour J moins 7 hein? Moins 7. Donc pendant le dimanche dimanche à l'élo. Dimanche zoya. Donc dans 7 jours déjà ils ont la rythme mususu. Ils ont déjà na imer mususu. A togoya na plateau donc pona kosepelaka. To banoye loka basango yo banoyo kaka elengi na musika. Zamba mona yo bien-aimé. Amen. La Yesu maboko bien siko sali. Mobuki bikeko. Mobuki bikeko ya solo.
tika nzambe amona mutu nyonso Amen. asalaka toujours fidèle na baprière oyo Vraiment. bandeko tosalaka na bushi te ne tolobaka toutefois que tosalaka na limite te tozalaka na mafuta te mais nous savons que le nom de Jésus-Christ na nzela ya kombo wana nde lobi kopesamela bato na mokili biso totira lobiko na biso bakretien na nzela ya kombo wana nde bisika tolonga satana tokrasa mutu na ye na nzela kombo wana c'est pourquoi zalaka fier na kombo na Yesu Oui, oui. avec Jésus nous avons la victoire Vraiment. mpe na biso ndenge ozana na bitumba to ozana yango yeba ke lokolo ozana Jésus-Christ devant toi il y a la victoire Oui. okoeshue te même si tu as le cancer na nzoto na yo komizela te oyo na kokufa cancer ane kobaluka guérison Oh, Jésus. Jésus a appelé la mort mutu alali Oui. abengi yango la mort abengi yango le sommeil Oui, oui. donc Yesu aza na capacité likolo ya nyonso aleki nyonso bien aimé aleki nyonso c'est pour cela nasepela kozala mwana mobali oyo Oui. nyonso nakozanga me ye te Oui. ye te parce que ye na kati na ngai nde nyonso mpo na Oh, ngai Jésus. il est la raison pour moi de vivre Alléluia. kozanga ye te bien aimé ndenge oza bozanga libala mobali akima yo mwasi akima yo bakima na mbongo mais Jésus-Christ na kati na yo kozanga Oh, ye te. Jésus. parce que soki atikali kaka na yo oyo obungisaki okozwa yango lisusu fois 2 Amen. même fois 3 kozwa yango lisusu wana esomo na yo bien aimé zala bien concentré tolingi kobanda priere na biso nayebi biso ke toza molai te mais na minute oyo tokozwa ya moke yo marke nzambe na priere na yo mpe nzambe asalela yo Amen. nzambe akoti so deja na image a faite eza na bato misusu en tout cas yo koloba te kozanga transport na bapriere ndenge tozosala bo o nazangaki transport yango nazangaki fête de Dieu te eza niveau il fallait pas osala soki okozanga transport te nde mpe ye tokosala ke nzambe apesako deja makoki alongola mipepe nyonso okoya deja na bamoma oyo yake ezangisa yo bagrand moma lokola bamoma oyo te bien aimé kozanga te eza na bamoma okozanga me na bamoma lokola ya boye kozanga te Vraiment. ntango yesu ayokaki ke te kuna na Jérusalem fete moko ebandi deja yesu eloko nyonso to abandaki osala kataki yango oyo nyonso abandaki osala na moma na kataki yango mpo na nini amata lisusu na Jérusalem Oui. quand il y a la fête Jésus azongaki tika nzambe asalaki yo mpe ozwa makoki ya kozanga te Amen. kozanga te bien aimé Oui, oui. donc tolingaki kaka koinforme yo moto oyebaki te ke ya solo tokozala na occasion moko ya bien tokozala na moment moko ya bien tokozala na rendez-vous na biso moko ya bien oyo oyo efongolaka bavie ya bato mpe miracle esalamaka Ah oui. ok ezala concentré bisika ozali okozala peut-être okoma oloba bazoloba tonga na nzela ka prière yo ndepo banosambela Jésus. ndepo banosambela sikoyo cette fois-ci toza na besoin ya présence na yo mpo nzambe asalela yo Oui. il y a d'autres choses mpo esama na kati ya vie ya mutu esengi présence na ye koma dans les lieux dans les sièges oyo ya babuki bikeko même isika adresse na biso eza na kati ya siège ya babuki bikeko donc avenue Kalembelembe numéro 72 dans la commune de Kinshasa kozanga te kolo esomo na yo déjà Amen. betela yesu maboko ya bien Oh, Jésus. zala concentre siko makanisi epa na nzambe ndeko azosunga biso na nzembo esika ozali ozoyemba makanisi na yo simba deja nzambe bosana matanga outaki lobi na matanga lobi outaki matanga cette fois-ci oyo eleki esi eleki deja biso toza siko na moment ya fete bosana nyonso makanisi na yo simba nzambe kozala faible te na moment oyo esprit na yo badomine yango te parce que ceux qui ozali dérangé na basouci tu es faible spirituellement pe moyen osambela ndenge esengeli eza te je te dis qu'il y a un Dieu quelque part pesa ye lisu confiance akosalela yo akosalela yo soki atiki en vie c'est-à-dire que il a quelque chose akosala na kati ya vie na yo zala bien concentré siko ozali bien aimé ndeko azosunga biso na nzembo wana na ndaku na yo na salon na cuisine eza meme ata na kati ya chambre na yo zala branché na prière tokosala awa 45 minutes je te dis toza molai te mais na 45 minutes wana omake motema nzambe na yo nzambe anakita mpo na yo abikisa vie na yo vie ya ndaku na yo misala na yo ta vie là il y a des promesses de Dieu il faut se réaliser année oyo ndeko asungi biso na nzembo
Tozema makanisi pa na Nzambe. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Yema makanisi pa na Nzambe. Alléluia, amen. Amen. Oh, alléluia, amen. Oh, alléluia. Alléluia. Oh, Yesu azalinda me. Azalinda me. Azalinda me. Yesu azalinda me. Azalinda me. Azalinda me. Yesu azelonga. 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 Yesu azelonga. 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 Yesu sosie wanjiwe yo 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 yo. Papa wanjiwe yo. Yesu sosie wanjiwe. Asosie wanjiwe yo. Papa wanjiwe yo. Yesu aboka wanjiwe. Aboka wanjiwe yo. Boka wanjiwe yo. Yesu aboka wanjiwe. Wakwide ye. Papa wanjiwe yo. Yesu bika mwananga. Bika mwananga yo. Papa nanga yo. Yesu bika mwananga yo. Bika mwananga yo. Kama nanga yo. Yesu azako sala. Azako sala yo. Yo yo yo. Yesu azako sala. Azako sala yo. Yesu lobi konanga. Lobi konanga yo. Lobi konanga yo. Yesu lobi konanga. Lobi konanga yo. Yesu esengo nanga. Oh oh oh. Papa wanyiwe yo. Yesu esengo nanga. Oh yo yo yo. Yesu solutionanga. Solutionanga Yesu e. Papa wanyiwe yo. Yone papa bande. Papa bande. Papa bande. Yone papa bande. Oh papa bande. Papa bande. Yone papa nanga. Oh papa nanga. Oh alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh tuli twimba bwadi sanga, dedi nanga Nzambiwe. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh tumila Nzambi ngabushowa, Nzambi wa moyo wa chendelela. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh tumila Nzambi ngamakanda, Nzambi wa moyo wa chendelela. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Epo wayila kwena munga butumbi mbweba utumbe. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh tumila Nzambi wa bukol, Nzambi wa moyo wa chendelela. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Olumulu impane tukamba, nikumatunga babenda. Alléluia, alléluia, alléluia la Yesuwe. Oh yemba, alléluia, oh alléluia, papa alléluia, papa alléluia, oh sana alléluia, oh sana alléluia, oh sana alléluia, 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 oh, oh yo yo yo, alléluia, alléluia, alléluia.
Wakumbe, Papa Waye, Papa Waye, Papa Waye, Papa Waye. When I'm a way, when I'm a way, when I'm a way, when I'm a way, let me power moyo, Papa. Let me power moyo, Papa. Papa to look when the Madonna Gamigo, yo. Papa to look when the Madonna yo. Tila Timbila de Mukabu Damigo. Papa Timbila de Mukabu Damigo, yo. Papa welcome me at Tinto Gamigo, yo. I'm singing a wani, I'm singing a wani, I'm singing a wani, I'm singing a wani. Yes, the moon that you get, Papa. Yes, the moon that you want. Yes, the moon that you want. Yes, the moon that you want. Yes, the moon that you get, Papa. Yes, the moon that you want. I wish I do one, Papa, one, Meme. Look away, Namaduna, Gami, yo, yo, yo. Look away, Namaduna, Gami, yo, yo, yo. Papa, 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 Papa wange, kani wange, Papa wange, wakwida ye, Hosanna hallelujah, yes hallelujah, Hosanna hallelujah, Yahweh hallelujah, hallelujah, Kolo ya samona yo bien-aimé. Zala branché bisiko zali, zala vraiment branché bien-aimé. To komi ko kende na fin de l'année, bande koko zala lisu kidibate, kozala kidibate. Tango za kidiba, le diable profite. Bande ko tango tozo zonga na acte des apôtres. Bible zolobete, le roi Hérode azala ki toujours na ba habitude yake. Akamati moko na ba membre ya église atali ba obazaki ba important omona kaka akamati muntu aza important na kati église akeya bomi. Bible zolobe tabanaki ko sala ngo na be époque moko bo neti to na août ya année o omona siko année prochaine na août ozoya omona août akanyi mutu août ya année prochaine pa kanyi lisu mutu azana babiti dans Bible zotali sete babiti dana banako zongo pona ni po abanaki omona réaction église te. Donc, pour dire que dans ta vie, tant que tu as un problème, il faut répliquer. La vie, c'est ça. Tant que tu as un likambo, que tu as un manfou, manfouté. Kobeta ka karate. Oui, oui. Vie et zobeba, mais il y a zobeta ne kara. Sambela niko lukanzambete. Baninga bazo lukanzambe, nenge to na jeune boto zo lukanzambe, mais il y a okomona ya zo ki pete ne ko 45 ans d'âge à sepa na bango. Oh Jésus. On comprend de papa Gaston te. Papa Gaston na ajo azai pa na bango azo la fufu na bana tilelo. Est-ce que ko lukanza mbete ndeko na ngai? Oh Jésus. Na ajo za nango mama na bino sabala ki depuis kala. Mais tala tilelo et pas na yo il n'y a rien qui promet. Yelo ko mon côté. Mon kuta munto ya fani kimia azo luka solution te. Ce n'est pas normal ça. Zamba sungela ngayo déjà. Amen. Zamba sungela ngayo. Amen. Bien aimé zamba pambola yo, tombola maboko na yo. Kende ko pesa nzambe merci. Oyo apesi yo occasion ya oluka ye. Oyo apesi yo makasi ya minute oyo, o mikuta pe na présence na ye elongo na babuki bikeko. Tombola ye pesa ye lokumu, to sambeli au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu, mokeli likolo pese. Zambe na so pesa yo merci pour te. O permettre que na butwa lelo na telema de siko. Yahweh na zo peso merci pour te obatelinga. Zambe na zo peso merci pour te. On dit que la telema de siko. Kolo nazali kokende ko peso merci. Nazali kokende ko merci puissamment na butwa lelo. Na pamboli présence na yo Seigneur. Na pamboli bakampase malala na kasa butwa lelo yo. Pe naga ne songo kolo yo songi na zo remercier moné na yo. Songi na zo pambola yo puissamment na kasa butwa lelo yo. Papa, au pesinga ipema Seigneur Jésus.
mingi na ngongo ete bazangi pema pe mingi na ngongo ete bazana kasamo mingi na ngongo ete kolo bakufi Yesu mais opesi ngai occasion ya koadore yo ya kopambola yo ya kozongisa matoni mpe lokumu epai na yo Yesu papa napesi yo merci Seigneur Jésus papa napesi yo merci mingi na kasi na butu malamu napesi yo merci mingi olongoli ya liwa Yesu olongoli nyonso monisa te na bongisaki papa likolo vi na ngai likolo ya mafamille Seigneur obateli ngai na makambo ebele obateli ngai misusu nasili komona te yango nazali kokende koremercie yo yango nazali kokende kopambola yo Yesu papa napesi yo merci na nyonso papa na remercie yo puissamment papa na remercie yo lisusu mingi na kasi ya bongo na ngai Yesu na remercie yo mingi papa olongoli nyonso elingaki koarrive papa olongoli nyonso elingaki kokoma na kasi ya bongo na ngai Yesu olongoli nyonso ete monisa te na bongisaki papa na kasi ya bongo na ngai Yesu yango nazali kokende kopambola yo yango nazali kokende koremercie yo Yesu yango nazali kozongisa matoni mpe lokumu epai na yo papa napesi yo merci kolo na ngai papa napesi yo merci Yesu papa na remercie yo lisusu kolo papa na remercie yo mingi papa na kasi ya bongo na ngai Yesu kolo na remercie yo mingi olongoli nyonso ete monisa te na bongisaki papa Zamba pambola yo. Amen. Ndeko na ngai vraiment longwa na pongi. Longwa na pongi. Nebiso bien na makambo zana yango esengi ngana yo toluka nzambe. Toluka nzambe bandeko. Oui, oui. Vi na sena moyo eza facilité. Vraiment. Soki ezali facile mbele Yesu aye na mokili abotolika sataka bongo abotole muntu ya perdaki. Mais Yesu aye olia zwaka muntu de force pa ya Satan. Yesu aye nyokwami. Asopi makila. Condition Yesu andimaki ezaki condition il fallait pas ndima. Oui. Pona kotali soki lobiko na sena moyo ce n'est pas facile. Oui, oui. Et ça na batu lelo bazolinga ba gagner vie na pete. Donc azonyo sona malamoko, ce n'est pas ça. Il y a des conditions à remplir. Il y a des sacrifices. Oh yo, il faut ça là. Nenge to sabo batu misuba lali. Mais yo lalite. Et ça pona ko luka lobiko. Oui, oui. Pena so biso ke nengo so luka ngo boy. Okoswa yango. Amen. Okoswa yango. Bien aimé ne biso pas dans ça, mais rien n'est impossible. Amen. Comment on a été comme si Kana Yohana, et c'est impossible devant Dieu. Je te dis, tout est possible devant Dieu. Amen. A tellement likolo, papa Pierre, yebisa maman ala zola la ponani. Ndako koti molili boka uki. C'est Rosette. Vie ozo mene aneza yangote. Tellement bien. Donc ceux qui ne kobele l'ensemble à l'olande konangai. Ceux qui sakana force à koluka ensemble que ce Dieu là te donne la force. Après ça yo makasi. Liboso bitu ma famille na yo zama kokela yo. Parce que c'est lui qui donne toute capacité. Oui, oui. Zama pesa yo makoki. Et ça va tout misutango na bandi famille na nenga kino ba monika ka bandi prier na babuki bikeko. Mbala mona molili ba beti ba signal, ba beti ba téléphone na nenga kino. Pa ba beti munduki. Muntu anaka monika yemo kwa lembi. Mona batu misune to bandi prier bo ya bandi bien. Mais pour silisa alali. Omona dans 10 minutes mtu anazupongi. Et ça munduki a famille. Bangite a sambela po ya sungam. To balingite ya sungam. Bien de menzamba sungela ngayo. Amen. Zamba pesa yo force ya prière. Amen. Zamba pesa yo force ya koluka ye. Amen. Nazo biso bien aimé muntu nyo so atela nzambe liki na Bible atela jamais koza dessus. Oui, oui. Soki ka continue boye tina suka ne biso kozala muntu moko valeur na kata famille. Amen. Tellement bien. Tozo tombo la maboko likolo senga force na nzambe na kati na yo. Muya ya molimo santo kota kati na fina yo ndeko na ngai nzamba kokela yo nanga to soluka nga na yo nzambe bo na kata losambo okata na nzela te osuka na nzela te ebele babanda ki bien mais pona kosuka bakatani ebele la le Dieu de la Bible akokela yo ti okokota na kata promesse na yo ti okokota na kata bénédiction na yo ebele babimaka na Egypte mais basuka ki na kata désert bakota na Canaan na terre promise te donc pour dire que nzamba kokela ki bangote mais yo nzamba kokela yo avant que tu meurs au mon accomplissement va promesse ya vie na yo. Amen. Samba kokela yo bien aimé. Kita nsambe apesa yo force, apesa makasa lo sambo.
Tosambeli. Au nom de Jésus. Seigneur, Kolo Yesu, Père Céleste, Père de gloire. Toni sanga na force na yo mokonzi. Toni sanga na ngwana molimo mosanto abeli santo esprit na yo puissama na kata butu lelo. Na beli présence na yo dominer na kata sabo monanga yo. Père, ça va quelque chose puissama la butu lelo na kata sabo monanga yo. Remplis-moi puissama Seigneur. Toni sanga na ngwana yo. Force na yo ça l'importe na kata sabo monanga yo. Force na yo ça l'importe papa. Na kata ma fille Seigneur Jésus. Na beli santo esprit na yo yo. Papa Toni sanga na ngwana yo. Kolo Toni sanga na ngwana yo mokonzi. Toni sanga na ngwana molimo mosanto. Na beli santo esprit na yo yo. Na beli ngwana yo ekita. Ngwana yo esima bomo na ngai papa. Yesu na la rempli puissamment. Papa na la rempli puissamment na butu lelo yo. Na beli présence dans sa belle yo. Toni sanga na ngwana yo yo. Na libobela santo esprit na yo yaka. Santo esprit na yo yaka. Molimo mo santo kita na kasa bomo na ngai yo. Na beli molimo na yo papa na kasa bomo na ngai. Na beli molimo na yo kita yo. Na beli présence na yo papa. Et domine puissamment. Na beli présence na yo yo. Na kasa bomo na ngai yo. Papa Toni sanga na ngwana yo. Molimo mo santo yaka. Molimo mo santo kita. Molimo mo santo kita domine yo. Na beli santo esprit na yo. Na beli santo esprit na yo yo. Yako Toni sanga na ngwana yo mokonzi. Yako Toni sanga na ngwana molimo mo santo. Na beli yo Seigneur Jésus. Na beli yo ete Père Excellence. Na beli yo na butu lelo papa. Yesu Toni sanga na ngwana yo yo. Na beli santo esprit na yo. Yaka na kasa. Si kotelema bien. Bandeko tozana kata 40 shukobo sanate le trafic des esprits. Na époque tokomi to na soutem tokomi ezali sur la destruction des hôtels de famille. Poto kuwe saba makambo molili ya famille. Na ndenge tobima na ba famille boye, on nous fait voir na enseignement, Kende bien aimé na Levitique ogomona. C'est que Dieu a opé sa ordre na Israël. Bakeba kokene ko sala alliance. Ko sala alliance na ba mabota o il fallait bakuta na bakana. Na bakananéen basa l'alliance te pona nini po bayeba ki banzambe abakananéen te bien aimé ndenge zabo tobimi na kata ba famille na basala ki ba pratique ba koko basala ki ba pratique ba mipesa ki na banzambe o sengela ki pa ba belela ndele lo tozo kuta makokanga parce que ba koko ba mipesa ki na ba cérémonie za ki bien te ko invoquer banzambe ya molili alobi loko ane kotisa ba molili na kata famille tozo kende kobelela nzamba lola. O bakoko batombolaki tozo kweisa yango tozo renverser yango do balliance na bango na banzambe na bakoko na ba esprit ya molili balliance na nde tozo kene ko renverser sikoyo donc kweisa destruction des hôtels de famille bakoko na yo na tango na bazaki osambela te siko ba pratique na bazaki osala ngo pona ni alors koti sakindo ki na kata famille e kota ba esprit ya ko condamner via batu ko condamner ba via batu lelo vi bozana ngwana eza ngote niveau il fallait bozala selon Nzambe eza ngote ozawana belela moto na Nzambe bien aimé ekende ko kuisa oyo ba parents basalaki o ba koko basalaki na kata famille na bitelema bien ce que ça prière d'autorité yebisa mtu azola la mirwana en tout cas la muka wesa moma kolala ponyite ndeko pelela moto na Nzambe oso kitisa moto osanga bikeko ya famille babitumbelo na bango batiaki ya kopesa ka ba esprit ba fufu kopesa ba zolo ba kishi ba esprit ya molili moto so kita kokuesa nyonso bango ba elefaki na kata famille kokuta na ba esprit beta maboko sikozali osogana Dieu
nalingobela moto na nzambe yesu kitisa moto moto banakolandela yesu misala nyonso okene misala nyonso manifestaka puissance ya yesu kote nyonso manifestaka yesu kitisa moto moto na nzambe yesu ebanakofrape moto na nzambe yesu elongola baplan nyonso uyo nyonso tekamiyasenoki nyonso molili moto na nzambe seigneur kitisa moto moto banakofrape misala nyonso puissance ya ténèbre misala nyonso manifestaka yesu oyo etemi liboso libotelanga yesu oyo etemi liboso mafi seigneur nalingobela moto moto na nzambe yesu ebanakopanza moto na nzambe yesu ebanakodetu yesu puissance nyonso etangami ya bandoki seremoni nyonso molili yesu seremoni nyonso etangami papa nalingobela moto na nzambe yesu kitisa moto moto ebanakolandela yesu nguya nyonso puissance nyonso etangami ya ténèbre puissance nyonso etangami ya bondoki nguya nyonso ya réclamation papa moto ezolandela oyo nyonso bapana batelemisa bamoto bapaya bakota na kati ya fami lelo moto ezolandela na kombo na yesu na butwa lelo nazopelela moto na nzambe ezokita esprit nyonso oyo batelemisa na fami na ngai ya sacrifice ya kobomaka bato lelo esprit nazokwei lelo esprit nazokwei lefele jon lefele jon nazopelela moto na nzambe ezokita esprit nyonso etelema na fami na ngai esprit nyonso sacrifice uya nyonso molili ya kobomaka bato na butwa lelo esprit nazokwei esprit nazokwei ete molimo nazotumama lefele jon nazopelela moto na nzambe yoka bien-aimé nzamba pambola yo amen Zamba mona yo bien-aimé. amen Donc si qu'on s'allie zala bien branché. N'abiso que dans Lévitique 20 à partir du premier verset, ezolobela biso que Zamba zolobela Moïse, tu diras aux enfants d'Israël, si un homme des enfants d'Israël ou des étrangers qui séjournent en Israël livre à Moloch l'un de ses enfants, il sera puni de mort. oui Le peuple du pays les lapidera. Donc elingi koloba nini soki kozala na mutu moko na kati ya libota na bino Israël muntu ana kokamata mwana na ye to akamati moko na bana na ye akende ko livrer mwana wana na ba esprit ya molili ba esprit ya moto ko sacrifier mwana na en tout cas muntu ana za muntu akoboma. Amen. Donc nengo za wana soki ezake bakoko na yo ou bien muntu moko na kata famille na yo akamata kenda kosala ba cérémonie moko ya ko sacrifier ba vie na bino muntu ana aza muntu moko akoboma selon onzamba zoloba muntu ana il faut azala puni de mort. Il faut bokamata mabanga bobola ye. Oui. Nga prière ya babuki bikeko. C'est ça. Oh baboma tobomaka. Oui. Donc il faut toboma muntu nyoso tu na kata famille ti lelo esa na batu msuba kena osimba bakisi. Oh Jésus. Faut te bateka batu msu na kata famille baka babango na besprit molili. Nzambe na biso kita afongola mabele muntu anakota na sama. Amen. Na prière tozo sala a. Eza te kolia munoko. Oh te azande konanga wa mama na biso de ataza mama akufa ye punition na yeza liwa eza liwa eza ko ya ko discuter même pas donc so na yeza liwa nzambe ye moko ya bolingo pe ya mawa alobi bokamata mabanga bosala nini bobola ye donc mutu nyonso a sacrifier vie na bino tozobete mabanga siko mabanga ya moto ekitela ye na minito telema bien situation za na mwana soki eza mama na bino nde azala derrière nzamba confondre ye soki eza noko na bino nzamba frappe ye soki eza o ndeko na yo ayokaka te nzamba frappe ye est-ce que la ninga bien telema bien si kozali bien aimé osobeta prière moto na nzambe kitele même ataza na village même ataza wapi ataza na Kishasa yo voyageau kenda depuis mais yaza wazo kabaka yo oh na teki Clémentine oh na teki soki Laetitia ndenga sana ataza wapi makake na nzambe moto na nzambe mopanga na nzambe lokote moto na nzambe papa
ebana kofrape moto na nzambe yesu ebana koboma yesu mutu nyonso ya famille oyo atelemaka liboso vi na nga oyo atelemaka mpona kobloke ezala mama abotinga ezala papa abotinga yesu ndoki nyonso na kati ya libota na nga yesu oyo manifestaka molini yesu olingaka nga na fonse te olingaka na mwa loboko na nzambe te yesu nasobela moto na nzambe yesu ebana kobebisa misala nyonso seremoni nyonso ya bandoki seremoni nyonso ya banganga yesu nasobela moto na nzambe kitisa moto papa mutu nyonso atelemi yesu liboso mafi nasobela moto na nzambe kitisa moto bana kofrape magicien nyonso yesu oyo atelemi yesu mpona koloka mpona kofrene mpona kotia makambo molini papa na kati ya mafamille yesu nasobela moto na nzambe yesu kitisa moto seigneur jésus kitisa moto mokonzi alola kitisa moto nasobela moto na nzambe yesu kake na nzambe elandela yesu mutu nyonso atanga reta po ete nga na bongo te na mwa loboko na nzambe te yesu nasobela moto baba moto epela yesu misala ya bandoki misala ya banganga oyo evana likolo ya mafamille yesu moto na nzambe kite yesu elandela yesu ndoki nyonso manifestaka tenebre ndoki nyonso atelemaka yesu kitisa moto papa moto na nzambe yesu efrape moto na nzambe yesu misala nyonso evanaki ya bondoki misala nyonso etelemaki yesu nasobela moto na nzambe Samba pambola yo bien-aimé. Nanga si kozali ozala bien concentré makanisi pa na nzambe. Bien-aimé, ceux que vous comprendre bien. Nzamba zali pour te muntoyo yo wapi azonyo kolabana na ye. Donc ceux qui zana mutu moko ti lelo ndenge na uti kolobawa. Muntu ana zaka ka kendenge zawana. Ya attaque libala. Muntu azolo ba ke attaque libala na nde yo kendake libala. Donc Moutouana Zana Zozela yo libala no kufa ye nani Samuel fa frapper ye amen attaque na aussi ma bakisine bakisa ne baluka contre ye moko ceux qui lelo na kata famille na bino ezana muntu akenaka toujours ko solola na ba esprit ya batu bakufa ko kende na cimetière na kombo na bino Zambe na biso asala ke azanga ba sacrifice kuna ye moko aleka sacrifice amen ndabuye to sala bandeko toko tikala kimia te yake ne kosima bakisine ye moko alekana azanga bambeka kopesa apesa vina ye moko akoma liboma ye moko apola amen est-ce que kopesa ngame na bien amen telema bien likolo to so kita moto na nzambe bien aimé onyo soit telema ki na kombo na yo na ndenga kindoki azo cite kombo na makambo ya kanaki ya mabe komela yo wana makambo nezongela ye moko amen donc oya pensa ki ko donc likanisine ya mabe wana o ndenge zabo na telema pona sala ke ndenge zana biloko nyoso to achaki na container biloko ane limwa ye to ebeba ye moko azokota na kati ya libulu na ye akoya na piège na ye le solo bete onyo soko timola libulu ayeba ke yemo kwa kosinda na kata libulu wako tombola mopanga wana mopanga na yemo ko kata ye na prier tozo sala kisi na yeba lukela ye amen kindo kina yemo ko elia ye amen atosambeli au nom de Jésus-Christ moto na sambe Seigneur na ngobela moto na sambe la ndela yesu guya nyoso akene guya nyoso amoli yesu onyo sokeli kotema liboso ma famille na sobela moto na sambe la ndela yesu nyoso akele makapapa kitisa moto bana ko frappe yesu magicien nyoso papa ndoki nyoso atelemaka yesu ndoki nyoso manifestaka papa likola ma famille yesu moto na sambe la ndela yesu même na village natal Seigneur Jésus kitisa moto bana ko pela moto na sambe yesu e bana ko frapper moto na sambe yesu e bana ko kitisa moto magicien nyoso Seigneur Jésus oya telemaka papa na butwa lelo mopanga na sambe oyo nyoso na famille akela misabo panga bana ko boma bat leweza suka ye moto zola ye moto zo pata ye le fele Dieu
Moto na Zambé, Seigneur Jésus. Kiti sa moto. Moto banako frappé. Moto banako pela Yesu. Moto banako landela Yesu. Ndokinyoso papa. Oya telema liboto ma vie. Oya temi na kasa libota na nga. Oya temi pona kolokanga Yesu. Zambé amona yo bien-aimé. Tokomo ke na suka nebiso ke ba prière oyo eza pona kofongola nzela ke ya yo nyonso ezala ke osimba yango pe na pete eza te ndenge oza wana na ba prière ya boy yo lala kolota kaka nzela ezobunga ozoke na nzela osutuki bo nzela ebungi liboso na yo non tika nzamba fongola nzela na yo 2017. Amen. Zamba salela yo bien-aimé. Amen. Soko sambela kana babuki bikeko, faut pe résultat ya malamu na babuki bikeko. Oui, oui. Nebiso avec les babuki bikeko, tu n'échoueras jamais. Vraiment. Ndenge pasteur François Mutombo, voici l'homme le fondateur ya babuki bikeko lobaka. Oko échoué te. Amen. Nan zambe oyo, oko échoué te bande. Oui, oui. To bangela kayete parce que ezana batu misu batambolaka omoni azo tambola azana dette moko na kati ya mutune azo bakebiloko soki epoleli ka mbula awa na bandi liboma ndenge zabo soki ka na kesi cimetière te awa makambo ebebi menzambo tozana ye bandeko azan nzamba siye. Amen. Soko simbiye, je te dis que tu vas marcher dans la victoire rien que la victoire. Amen. Nazo bisayo kobangela yete soki ozana ye ata lelote ata lobiokuna tu vas témoigner sa grandeur. Zamba lola pambola yo bien. Amen. Nangi okene sikoko sala lo sambo yake nini ya yo bakanga ti lelo ndenge zotambola bo osambelaka okotaka na église mais mbongo na yo batikala nango na kindoki santé na yo batikala nango na kindoki mariage na yo okomona mutu azosambela ndenge tolobi fête ya bajuif boy fête ya bayuda muntu akozanga po aza na transport 2000 francs to 3000 francs ya kofuta po aya donc nebi te soki niveau oyo ozaleli okoloba ete nazalaka na nzambe. Est-ce que muntu azalaka na nzambe fois azanga 2000 francs 3000 francs 3000 francs oyo 3000 francs ya ozanga na baoccasion boye te mais kana kotia nzambe na yo na baépreuve Oui, oui. oyeba peke aza nzambe to aza nzambe te Gédéon ntango nzambe abimeli ye azobisa nzambe te soki eza yo na ngina mona mpe elembo. Moïse ayebisi eke lokola yo ye vers ngai onga na nsala boye soki eza yo monisanga mpe bilembo. Est-ce que okotia nzambe no na bapreuve te yake ndenge eza boye fête de Dieu fe kobanda donc milulo bato bazangaka te mais yo kozanga bandeko yo kozanga mpo nini na ndako na bino boliaka na délestage fo bosangisa mbongo. Ce n'est pas la vie chrétienne. Yesu amatane kulusu amisala mobola bandeko andima souffrance boyo ya ko souffrir lisu te soki ozosambela déjà zala ata na minimum ya vie atoko ozobele te me te ata mwa moke fo ozala na yango ya kovivre kaka boye tika nzamba lola pambola. Amen. Apambola vie na yo. Amen. Akodiso na kata vision ya babuki bikeko. Amen. Donc vision bato bazaka na ba valeur na kata famille. Amen. Zamba pesela nga yo valeur. Amen. Zamba matiso bien-aimé. Amen. Bisanga mena bien ko. Amen. Tellement bien likolo eza peut-être sujet ya avant dernier sujet
bongo toleki na ba requête telema bien nango beta prière siko zalia soki vi na yo ndenge otambolaka na tozomona kaka yo me bakanga yo na village vrai yo batikala ye na ye na village ndenge ozotambola na poso pamba mais en réalité oza na mboka nde bandoto akosala bilanga na village bandoto akosala ke ozomikuta na kati ya lopango ya famille mais sobima kuna il y a 10 ans mais mikuta oza na kati ya lopango wana il y a 20 ans ici kokolela ozaka sukuna te mais mikuta toujours oza isikana eza vie na yo batikala nango kuna belela moto na Nzambe milie nyonso bakondana vie na yo batikala na mbongo na yo batikala na misala na yo batikala na santé na yo batikala na étoile na yo batikala na esprit na yo oso bwaka moto na Nzambe tokangi au nom de Jésus nakobela moto na Nzambe kita papa bisika nyonso bakanga vi na ngai yose bisika nyonso bakanga kota vi na ngai na condamnation ya molili papa ya mafani ya liboto ya ngai yose nazobela moto na Nzambe na pokwa lelo yose kita papa bisika nyonso bakanga mosala na ngai mbongo na ngai voyage na ngai yose nalingo rekipere nyonso ya ngai papa nyonso etangami ya ngai na mona molili nyonso etangami ya ngai Seigneur nazorekipere papa nazorekipere yose kitisa moto papa moto elandela moto na Nzambe elandela yose moto na Nzambe kita moto na Nzambe bana kopela yose nyonso etangami ya ngai papa nyonso ya ngai moyini satana kanga pokwa lelo yose nazorekipere nyonso ya ngai mbongo voyage pardon spirituel etangami ya ngai yose nazorekipere na butu ya lelo papa kitisa moto yose moto na Nzambe elandela yose moto na Nzambe bana kofrape moto na Nzambe kita yose nyonso etangami ya ngai mokonzi nyonso etangami ya ngai papa nazorekipere na pokwa lelo yose nazorekipere na butu ya lelo yose Nzambe alola papa kitisa moto yose moto na Nzambe pela moto na Nzambe kita moto na Nzambe bana kopela yose mutu nyonso atelema liboso afina nga mutu nyonso akombataka nga mutu nyonso alingaka na bonga te Nzambe alola telema Seigneur Jésus longisa ngai papa fina ngai bonga yose nyonso etangami ya ngai papa na monda molili yose Nzambe ya récupération nazorekipere yose bozwi na ngai papa voyage na ngai yose intelligence pe sagesse na ngai yose moto na Nzambe elandela yose moi nyonso atelema liboso afina nga kese so ezala papa abotinga ezala mama baleki na ngai yose nazobela moto na Nzambe papa kitisa moto bana kofrape moto na Nzambe bana kolandela moto na Nzambe yose elongola misala nyonso ya molili misala nyonso ya tele misala nyonso ya manifestanga yose Kolo Yesu apambola yo bien-aimé soko sana besoin prière oyo ekota pe na kati ya ndako na yo okobenga biso na 082 249 0001 089 249 0001 to pe soki oza na WhatsApp okokomela biso na WhatsApp 081 63 00070 wana benga biso tokomela biso tokoyamba message to requête na yo pe tokosunga yo na ba prière ainsi surtout mikolo yo biso babuki bikeko toza na retraite prière ezotoka na ndenga mukete donc méchant en tout cas contre l'œuvre du diable tozo préparer na campagne pe tozo sambela pe pona yo mutu il faut ya petango koya ozala desute samba mona yo bien-aimé zamba pambolela ngayo amen en tout cas la muka maman Marie kolala te maman na ngai sœur Gisèle zola la pona nini nazana bezo la muka papa David la muka weza ane ya kotelema likolo ya kotelema tu as beaucoup souffert cette fois-ci jamais balinga te nazo biso ke yo ko témoigner Nzambe amen nasolo ba yango bien balinga te yo ko voyager amen balinga te yo ko bala amen balinga te ozomata niveau ya promotion balinga te okobota bana pe bana wana bakokufa te bakobela te okokolisa bango soki ezaki na mutu azobelisa mwana na minute mwana na bika na kombo
donc ndenge ozana kobanga te guérison koti déjà na ndako na yo benga biso soki ozana requête na yo pesa biso requête na yo non na yo na prénom obengi biso na commune nini requête na yo eza nini babuki bikeko baza na retraite soki tokati émission tozozonga bandako te me tozozonga bisika ya retraite kosambela mpo na barequête nzambe asunga yo na fait de Dieu faut la paix de suite tika nzambe alola pambola yo bien aimé tozokende kobeta prière mpo na ndako ya ndeko oyo moto na nzambe kota na kati ya ndako ya ndeko oyo eke puissance nyonso pauvreté ezala musika ndako na ye o puissance nyonso bokauki ezala musika ndako na ye ebima na kati ya milie ya fande une fois ya nyati lokolo eke bavia bato fongwamaka te mais soki ya nyati esika na adomine bavia bato misusu ezala accompagné na grâce oyo ya ye na yango c'est ça mobuki bikeko na kanisa kopesanga me na bien kitisa moto na nzambe bien-aimé na ndako osali na chambre na salon milio okutami na lopango osali soki eza na puissance elimwisaka bamboka puissance ana esika puissance ya bobola puissance ya blocage ya sécheresse médiocrité te eyama moto na nzambe nazobela moto na nzambe kita yo ki puissance nyonso etangami ya sorcellerie puissance nyonso etangami ya bondoki papa meme bisika naza na limete meme libisika tozinda meme bita liboto ya ngai papa meme bisika mama na ngai azali nyonso puissance nyonso ya molimo ya contrôle ya bademo ya bandoki ya banganga nyonso likola libota na ngai likola mafamille nyonso nazobela moto na nzambe papa kitisa moto longola ngai na baluwa nyonso ya bakutimi ya bandoki longolanga na baluonyo na baluonyo so molilios na baluonyo so bandoki ya banganga papa nazobela moto yesu kitisa moto ebana ko frapper moto na sambe yesu ebana kolongola yesu nguya nyonso etangami ya blocage nguya nyonso etangami papa ya contrôle ya molili yesu na kasa libota na ngai yesu nazobela moto na sambe yesu kitisa moto moto elandela moto na sambe frapper moto na sambe bana kolongola nguya nyonso papa ya molili ya ténèbres nguya nyonso ya bando ebana ko frapper yesu kitisa moto Seigneur Jésus Tumbama moto na wesa mbeso landela moto na wesa mbeso tumba moto na wesa mbeso sikisa moto na wesa mbeso landela ndokinyo sasa na famia mama na ngai ndokinyo sasa na famia papa na ngai eloko leso batelanga meme na sambeto eloko leso batelanga meme na bilamba meme na valise meme na lopango na vandaka meme na toilette koleso basa papa baselo moko ya ngaba kenda nango baselo moko ya ngaba kunda moto na wesa mbeso landela Nebiso bien-aimé à Toza na Brazzaville, na Congo Brazza, à Toza na États-Unis, à Toza na Canada, à Toza na Afrique, na Kwenin, na Europe, na Zina Océanie. Yeba que prière et ça kana frontière. Si tu as besoin de la prière, d'un soutien de prière, benga biso associé biso na prière pour na kana yo. Babu kibike ko bazana capacité ko beta prière. Même ata mutu azana se ya maji zambe ya babu kibike kwa kota kana sa maji atoza na hôpital basundola yo ezaka na moko yaka abimela kinde kwa zaki na piscine beta so combien des années 38 ans mutu ko kipeli suna famille azakite mais ana moko yaka ka se présenter pesa yende confiance on pesa bato mokili confiance pesaye confiance à recevoir yote. Amen. Samba pa molo bien aimé benga biso na 082 249 0001. Tu peux komela biso so yoza na WhatsApp 081 63 00070 wana mutoko yamba yo ezali le coordonnateur ya babu kibike ko papa Ruben Kasunga l'homme du pouvoir azana bien chargé pe ko orienter na problème nyos. Zamba mona yo déjà wana tozo kota déjà na prière ya ba requête kosambela pe pona bandeko babenga ki déjà liste zawa vraiment tozana 3 double feuille en tout cas ta oyoki communauté babu kibike ko baza bien disposé pour na minute ya émission eza calculé oh papa na ki kombote yeba ke komwe ko tanga makuna na base pe ba kosungo na prière oui to komona loboko na yawe nzambe amen zamba salela yo tozo sambela pona ser na vie malamba na kitambo Raïssa Saïdi na Jebe, Marie, Mayele, Mikael Nokele na Rompwengaba, Mama Sandra Mbouyi, Abongi Gisèle,
na Brazzaville. Félicité à Soumani, Rosia Miss na Barumbu, Bibi Kande na Bandal, Christelle Lole, Ilole na Makala, Maman Mire Lusamba, Maman Christelle Ndaya, Maman Christine Lusamba, Rose Moussamba na Inde, Noélie Matangana na Brazzaville, Sœur Laurence Kalala na France, Maman Élisée Chipamba, Sœur Nathalie Bangala, Mimi Ngalula. Toujours ça me la pour na famille Poti Yolo, famille Betty Betsalel na Bumbu, Maman Laetitia Kasoki na Kimbwala, frère Frankie Bokungo, famille Mary na Lemba Salongo, famille Chilomba, Maman José Okongo na Dikongo na Ipene, Maman Aurélingita na Allemagne, frère Tony Chiaba na Limete Funa, Maman Brigitte Moussaou na Masina, Papa Pierre Koumasi na Kasavubu, frère Yannick Feti na Brazzaville, frère Benny Pengele na Kasavubu, Papa David Mingana na Selembao, frère Aimé Mabungu na France, frère Arsène Kampoui na Moscou, frère Dieu merci Mboma, Yé Azan Afrique du Sud. Toujours samedi na bande kopo na bande koyo que le Dieu de Babou Kibike kwa kota bisika bazal, quel que soit le lieu, loboko na ye qui tape sale la bande ko. To sameli na kombo na Yesu. Seigneur na kombo na Yesu papa. Nali kotika bande ko na biso no tsomatili ko pesa ba regel pona le sang. Loboko na yo nguya molimo mo santa yo kita Yesu. Eba na ko kangola papa. Loboko na yo eba na ko fongola Yesu. Ba poti yo so e kangama ki papa. Yo so azo senga nzambe alola pambola yo. Visitez Seigneur Jésus. Yesu telema yo sala mokonzi. Telema yo tana loboko na nguya molimo mo santa. Loboko na yo eba konga Yesu. Kangola papa. Quand on a besoin de bon, on a besoin de moussala, on a besoin de voyage. Ticket attrapé, barricade. Yahweh tana loboko na yo papa. Loboko na yo etali samayos. Quel miracle na yo manifesté. Yesu kokisa ba besoin moko na moko. Telema yo sala Seigneur Jésus. Telema yo sala paix excellence. Telema yo loba mokonzi. Telema yo sala Saint-Esprit papa. Yango tozobela yo yo. Kitana ba pomela bande ko na biso papa. Kitana ba pomela bande na biso yo bakopesa solution, yo bakopesa solution Seigneur. Papa telema yo bafia bana yo changer, bafia bana yo changer. Longisa bango papa, kangola bango Yesu, longola bango na baumu, longola bango na basinga nyos, ya contrôle molili Yesu, ya contrôle ya ténèbres. Yahweh telema papa, na kasabra moko na moko. Yahweh telema Yesu. Changement talisama papa. Loboko na sambe talisama Seigneur Jésus. Kangola biabana yo papa. Kangola bango Seigneur Jésus. Longisa bango mokonzi. Kangola bango papa na papa. Zamba mona yo bien-aimé. Amen. Tolobi téléphone abiso za ouvert okobenga tout moment tokoyamba yo pona kosunga yo. Parce que za musala pe charge nzamba pe sibiso. Tika nzamba mona yo bisika nyonso zo sambela na biso longo. Quelque soit na yo nzamba kotaka na yo. Nzamba mona pe yo. Na biso ke muntu aza charge ya koyamba yo na téléphone ce bien papa Ruben. Il est là bien disposé. Ato bengi na momani ata na minute zo kota te parce que boza ebele na minute oyo. Kozela te ka moment ya émission ata après émission ko benga. Ata na moyo ko benga. Benga biso tozozwaka kombo na kana yo to enregistrer pe toke na ngona intercession pona ko sunga kana yo nzamba mona yo. Amen. 082 249 0001 ou bien comme la biso na WhatsApp 081 63 00 070 kole so mona yo déjà. Amen. Tosoko bana liste pona ko sambela pona bandeko ba benga ki déjà toute la journée. Tozomona Maman Rose Bakissa na Canada. Maman Pauline Pembele na Londres, couple Joseph Nzita et Linda, Maman Pauline Kilaba na Danemark, Sœur Tete Kalela na Suède, Abigail Kambaji, famille Jamila Chimanga, Sœur Benita Kapinga, Maman Titi Mulumba, Sœur Wivino Kanga na Maroc, Maman Nancy Bukundi na États-Unis, famille Maman Francine Kasongo, famille Maman Hélène Mouaditumba, famille Papa Germain Kalala na Londres, Maman Félicité Kiala, Maman Elodie Moussoumadi na Belgique, Maman Vicky Kalenda na Londres,
couple Nicole Yala et José, Maman Doudou Tela na Londres, Janine Vika na Suisse, Francine Gomba na Richard Mbaya, Olga Mimpu, Maman Alphonsine Louloua, Ebouba Michel na Brazzaville, Sœur Olga Ndele na France, Maman Patricia Mbonga, Geti Makengo, Cynthia Chilumba, Rit Kalala, Sandra Issa, Céline Chilanda Nangaliema, Olga Ngoya Azana Campus, Janine Mbadou, Frère Pati Kalonji na Kingabwa Limete, Frère André Kabwika na Mbinza, Maman Mami Masanka na Lemba. En tout cas, Zama Pambola Maman Mami parce que Ayokaki azaki na kombo moko boto changer ye. To pesi yo kombo ya Masanka na kombo nisu. Maman Mami Masanka na Lemba. Famille Maman Bruno Suele na Mikondo. Frère Socrate Mansita. Tozosambela pe pona Sœur Ben Luemba yazana Lemba. Papa Kasongo Yav azana Kimaseke. Nzamba pambola bandeko nyonso bazobenga tomoni vraiment bapele zokote belawa komitungisa te ndeko toko yamba yo yo insiste kaka toko yamba yo bapele za trop vraiment parce que prière ya babuki bike ko salaka isalaka voir même na libanda mboke zo sala ozo yamba ba témoignage papa wa malade kei musale zwami mabale zwami apatika ba prière o to sali ba cérémonie te o to teka mafuta to tekela nini kombo na Yesu nde tozo présenter nde yango ezo ke sala miracle Nzamba pambola mutu nyonso to azaka toujours branché na ba prière. Amen. Même so pona prière to kolembate to kozonga simate jusqu'à la mort, jusqu'à la fin. Oui. To koba toujours la vie de prière parce que la prière c'est une vie. Et ça la forcer mais et ça la vie. Aussi longtemps qu'on est en vie, la prière doit être une vie. Yes, pas molo bien-aimé. Toujours ça, mais la pona kosu qui s'en a na ba liste oyo, yom tozo benga ata après émission. Toko yamba yo, komi tunisate. Comme la biso même matin na WhatsApp, toko yamba yo toko répondre. Vous le sommes non déjà. Tout ça mais la pona bande ko nzamba visiter bango, akotaka na bango, passer la bango. To sameli au nom de Jésus. Seigneur na kombo na Yesu papa. Kazaliko kinoko tika bandoko na biso nyonso papa. O basili ko pesa requête Seigneur. To sengi loboko na yo ekita papa. Nicolas bandoko na biso Yesu. Nicolas maman Jemiman. Nicolas papa. Nicolas Francine papa. Nicolas Olga Yesu. Nicolas Yawe telema Nicolas bavina bango Yesu. Kangola bango papa. Kangola famille. Poti Yesu Christ. Yango na beleli o mokonzi alola. Yango na beleli o ete Père Excellence. Telema yo sala puissama. Telema yo sala mokonzi alola. Kangola bango Yesu. Père na bosani pe ma famille o yanga ite Seigneur. Visitez pe longola blocage, longola moli. Longola contrôle ya libota papa. Kangola bandeko na biso nyos. Keso tala ba papa tozi ba kombo te. Baso kaso ko benga te. Kanisela bango mokonzi. Na tripe frère malikola maboko na yo. Loboko na Zambe tal samalikolo na Yesu. Na tiki groupe intention yo samaboko na Yesu. Papa Yesu. Mutu nyonso ete Yesu. Oya sili ko benga memo abengi te. Yawe kanisela. Sambe ya lola pamola yo bien-aimé. Amen. Nebiso ke bien-aimé. JBB Tobabuki Bikeko. Et ça la église te. Mais c'est juste un groupe. Il y a prière d'intercession. Oui. Les autres sangisa muntu nyoso akuwayaka na Yesu Kristo na nzela lo sambo pe nzamba ko sunge na nzela lo sambo. Amen. Donc sangisi na batu catholique. Na batu ya o to sambelaka na nzambe malamu. O ceux qui to sambelaka ceux qui na Dieu, l'œil de Dieu. O to sambelaka. Batu nyonso ana bakwayaka na prière de JBB. Oui. Donc c'est ça JBB. Ça ACKT. Bien sûr que Nzamba sali que JBB bimana ACK, mais JBB a porté couleur te. JBB a pona muntu nyonso. Oya kwayaka na prière. Pe Nzambe wana akotaka na ye na c'est la prière. Amen. Tika Nzamba mona yo bien-aimé, c'est pour cela que nous invité babuki bikeko nyonso. Osana makoki ya koya le 20 pour sana à partir ya 15h tozo démarrer déjà. 15h kozangate. 15h kozangate. Le 20 puis le 27 août wana toza wana toko chauffer bande konangai ezalaka occasion moko ya ke
même ata bafandela yo na famille biso toye tosangani bamilie toyaka donc nombre na biso tosangani tolobi maloba okoko na bino soki aloba liloba mais biso toyebele wana tolobi maloba totala soki liloba koko na bino ndeko résister. C'est pour cela kozanga te nde grand communiqué na biso kozanga te bien aimé baloka yote balokelanga yote banda déjà ko préparer yango déjà lelo à partir prière tozo sala déjà to ça déjà lundi on a ko mikolo etikali mingi te mikolo etikali mingi te tika déjà 6 jours ah to bana otanga déjà 7 jours etikali 6 jours parce que to dit déjà lundi panzama pambola yo déjà asomona ozobongama na bisako ke tanto bandi prière to yaki awa to yena ba soulier ba cravate pour le au rythme ya fête déjà tozomona déjà loin ya ke tokobima mula oyo na banzembu ya louange banzembu ya victoire. Oui. Ah bien aimé na boy ko betela yo ko pesogu mais yo moko yaka vivre ya. Oui. Zamba pambola yo bien. Amen. Kanga misu to pambola yo mto sambela kina biso babuki bikekwa na plateau to pambola ndeko mbula oyo asoma mutuka. Mbula azwalibala bien. Mbulo alongwa na hôpital na sali asali 5 ans na mbeto hôpital abima na hôpital na kombo na Yesu abima na prison nzamba sunga likamu na ye pezo solution ne mbula tozolinga babuki bikeko nyonso baza na témoignage ensemble. Amen. Tozo sambela pona bandeko tozo sambela pona papa pona mama pona ndeko nyonso wazaka toujours fidèle na ba prière to sambeli au nom de Jésus-Christ. Seigneur na kombo na Yesu papa naliko tika mutu nyonso papa keso za la kasi na mbeto hôpital keso za na mutu nyonso papa oto sanga la kana na groupe de prière Seigneur Jésus que ce soit l'intercesseur que ce soit papa na boma mema kabiso papa pour ko prier tout à liboso na yo kalisala mutu nyonso papa que ce soit Saint Lisette que ce soit Saint Manassé papa etabita melo boko na nguya ya molimo mosanta yo telema esala papa na zobele la yo Seigneur Jésus tikete butu alelo kalisala mutu nyonso et dans la papa Serge et dans la frère Malco et dans la mutu ayemela biso de mon papa mutu nyonso Seigneur Jésus lipamboli na yo etalisama puissama papa lipamboli na yo bakorienté Seigneur Jésus lipamboli na yo ekita papa kalisala mutu nyonso Yesu si vous me trouvez au chercheur vous me trouvez tikan sambo to sambeli le Dieu de la Bible. Oya pesa kabatu mabota apeselanga mama wa mabota. Amen. Oya pesa kabatu misala apeselanga ndeko papa oyo misala. Oyo wapi apambola kafia batu apambola via ndeko. Amen. Nzamba apeselanga yo valeur. Amen. Nzamba fongolelanga yo bansela. O soit pe visambula o. O reçu na ba étude na yo. Babenga opena dossier musala dossier za la positive. Nzamba sala ke ane o témoigner yepe na kosambela osambela kaye. Est-ce que kobetela Yesu maboko ya bien? Betela Yesu maboko ya bien. Nzamba sala obima hôpital obika na malade. Amen. Sida kende na kombo na Yesu. Amen. Cancer kende na kombo na Yesu. Amen. Prostate kende na kombo na Yesu. Amen. Nyonso ezaki ba malade na nzoto na yo limwa ono de Jésus. Nzamba pambola yo bien-aimé. Bona mokolo lelo to sukeli awa. Nebiso ke tozo insister pour na communiquer na biso tika tolobela ngwata minyo e komika toninga na bo fait de bandeko ezali kambu ya tolobela mingi ata to e bandeliti suka to solobela ngo to ko bandaka olobela ngo po yo il faut to répéter trop po yo po yoka vraiment ezana batu misu po ayoka faut bandela 3 fois o bandela 4 fois nda yoki donc il faut yo po na yo to insister kaka donc tozana 8 jours oyoki ngo tozana 8 jours le 20 le 27 août 2017 la fête de Diouf na seka kalembelembe avenue na biso ezali kalembelembe numéro 72 dans la commune de Kinshasa non loin ya maison communale de Kinshasa nde bisika tozali wana tokozalana kobanda dimanche tozobanda ti dimanche zo ya kuna tokozalana mikolo nyonso ezalana na tongo tozalana école du ministère et bandawana de 10h à 14h 15h 20h nde ekozala campagne na biso o ekosangisa bato nyonso batei bakouta na Canada batei yanguya pe na RDC vraiment kozanga te na rendez-vous o de grand communiqué na biso
ya koloba lisusu eza pona 40 jours tozokata yango awa le 19 samedi oyo tozokata 40 jours na biso. Nzambe apambola yo déjà informaka déjà famille no mobimba parce que ezaki na recommandation moko ya ke mutu nyonso oyo asambelaka na babuki bikeko ou bien asekaka lembeleme tozwaki recommandation ke mutu nyonso tu asensibiliser famille ne mobimba ezaki na recommandation ke mutu ana azala donc porte d'entrée ya bénédiction ya famille na ye, bénédiction ya famille na ye. Donc ceux qui ont invité même à ta famille na yo, même à ta ne fût qu'un jour baya. Il y avait aussi une offrande recommandée. Wana et Kozala bien déterminé, peu bien éclairci, na voici l'homme. Donc, Kozangate, on a déjà préparé Mukolongo déjà à partir ya lelo. Zamba pambola yo. Amen. Donc, bisi Kozala ki, osambela ki na babuki bikeko. Nazala ki nga mokote oyoka ki équipe na nguya a. Équipe o tozanango na mukolo lelo obasambela ki pe nzamba asalela yo. Il y a qui pendant la minute où baza fort makasi donc ya kosakanate parce que baza na retraite. Nazomona frère Steve, nazomona frère papa Moïse Lubumbwa Zamba pambola peyo, frère Lionel Mayobu Zamba pambola yo. Amen. Frère Samuel Muyombo Zamba pambola yo. Amen. Frère André Ilunga Zamba pambola yo. Amen. Sœur Deborah Manela Zamba pambola yo. Amen. Frère Joseph Kassongo Zamba pambola yo. Nabosani pete frère Patrick Kalonji, notre chauffeur oya kumbi biso kolongwa komi na Kinshasa ti awa na Pigeon. Vraiment Zamba pambola ya pesa ye toujours makasi ya komemaka biso. Zamba batele na musala zo sala. Nazomona pe na technique kuna ndeko Jani Zamba pambola pe yo. Nabosani pete papa Likonzi Zambe apambola ye. Vraiment na kosala pe lisumote ya kobosa na voici l'homme notre fondateur. Zamba pambola ye. Amen. Isika zali. Pe na pamboli basali na Nzambe nyonso bazalaka allié na JBB. Zamba pambola bango. Yo mutozana ndako Nzamba pambola yo. Amen. Ngamo kope na zomi pambola wana microphone. Le coordonnateur Papa Riben, votre humble serviteur. Zambe apambola ye ya mingi pona musala kitoko zo salema. Soki Nzamba sali biso lisu grâce wana tozokutana à la prochaine. Bonne fête Jif.